Ouais, chers internautes, bonjour ou bonsoir. Ça dépend yangonga oyo kaka bokozwa tant ya kutala vidéo oyo. Bandeko bozali connecté na site na bino oyo tobengaka avis de recherche ya Zuro Mabiala. Bandeko nangai. Tango na yibisaka bino site elingi koloba olandaka pe kombo oyo ezali ba toilette publique te o avis ya public ya toilette non oyo ezali avis de recherche tukindaka koluka ba information à la source toyebisaki bino ke génération eza en génération eloba papa wemba. Si ko toana 4e génération. Toko zuila bino sikoyo mutu ya 2e génération. Biso to benga kaye bibliothèque. Bino mususu kutu histoire to beta awa ba mère na bino kutu bazaki kutu na plan kutu teke ba robala bango po ba bota bino. Boye kokuta ngo kokuta. Yango to kendaki kokundola. Na kuede bino kombo na ye Manoa Kouakou Pepe Feli. Je dis bien sans que Natia Maï na munoko premier soliste ya Zaïko Langa Langa Kolomboka Bango Bazalaka Mukolo Aliboso Penza Zaïko et Tchaka Makolo Nanzela. Alors lelo tokendaki koluka ye ndenge nayebisaki bino na ebandeli ye aza bibliothèque akobetela bino histoire ya bagénération nyonso ya franco akoki koyeba histoire ya première génération mais siko toza na 4e génération ye ayaki na 2e génération akutaki génération ya liboso ezalaki pe mais tokobetale masolo kobanda 2e tina 4e et puis bokoye ba ekole ya Manuaku banani baza na kati po lelo tozoyoka ekole ekomi ekole ya Franco ezala na ba ekole ya ba Olivier Chimanga ye Olivier Chimanga auta wapi alo bandeko sans plus tarder Zuro Mabiala ndenge kaka ezalaka azalaka na ba recherche tamso bozako kanisango le 1er avril poisson d'avril. Mais c'est vraiment réalité en live. Témoin nanga ezali njubile fumant puto sapero azanga libomo aza présent. Alors nazo présenter bino sans plus tarder les prêtres des prêtres Manoa Kouakou olonga na lobby. Bonjour Kulutu. Bonjour Zuro Mabiala. Bonjour Yaya. Kulutu nangai lelo penza bato balingi bayeba vraiment pour na Facebook et salimo makelele ke eza sozi oyo na kolakisa bango mais nga nalingi lelo yo moko olo banano est-ce que onga nazobenga Manoa Kouakou Pepe Feli eza yo bon nakanisi basuki na moto ekomi pembe mais longezaka yango parce que mingi référence na mangueza kana miso na kanisi so batalika miso bato bebinga ba connaître tout de suite. Alors moi rectificatif moke génération liboso esa génération ya ba wendo génération mibale esa génération ya ba franco ba grand calé ba tabulei et génération misato ndeto koloba oyo biso tozali et après 4e génération oyo ya ba leki ba kokota na musalango na tango sikoyo. Merci Kulutu na kosunga ngai mais na ngina ye bakaka Pepe Feli yo moko lokola olobi ke eza yo Manoa Kouakou est-ce que tukoko ye ba mwa parcours na yo Pepe Feli Manoa Kouakou abanda miziki wapi parcours nangeza nango molaite eza mokuse penza mais eumeli mingi na tango esalaki ke déjà na kobanda naza artiste ya kobotama na école primaire déjà
nazali ko dessiner na mabele na ko dessiner kitoko et tango na bandi kela c'est une école primaire molakisi azoti na na tableau na dessiner modèle et tango na dessiner modèle wana et biso nyoso toke ko recopier ngona ba cahier de dessin na biso. Merci mingi na balakisi na batangisa biso pour bazaki na reconnaissance et puis ba yebaki parce que moto a yebite akotika jamais mwana moke akene ko dessiner modèle na tableau ye avandi na ye bongo après ba ye ko libanso bakene ko dessiner na kai na bon. Merci mingi na ba lakisi na nazoka na tango wana et omoni art ba discipline nango nyoso e kokana centre nango eza art art wana eza nini eza kotalisa ezaleli ya bato à travers art tomona ke ezaleli ya bato mabena malamu etala makawana et puis to sunga makapeka kana kati wana alors ba discipline nango nyoso wana esangani esika moko tango esangani esika moko yango tobengi cinéma parce que na kati ya cinéma oza na ba discipline nyoso écriture ezali peinture ezali architecture ezali musique ezali art dramatique théâtre ezali donc nyoso ezana kati décoration pe ezana kati ba costumier pe bazali donc couture photo ngabilamba bato bakolata na kati na scène alors lokola nazalaki déjà na eloko wana ya kobotama tango na bandi pe kokola tozaki na lindanda na ndako papa aza kobeta lindanda tango pe salaki ke na kwaisu ko landa ke la cité wana to komaki na ba 68 69 na iko na sepela ki na iko la lindanda tango na bandiko iko la lindanda eza na maître na ngai kombo na ye Laji Milando azana bo moiti na mukona lelo avandi na yala musika tenesika kulutu na nga vieux Georges Verkiski na Kasavubu yende mtalaksinga guitar metango na bandiko eko la guitar ye style na ye azai ko bete zaki style ya école ya franco e na ye koli guitar na style ya franco e na ye koli après na ye komona ko beta na kati na lingomba eko zana litomba mingi po ozo yo ka pe bandeko ozo ye ko la pendenge baninga bazo sala e ozo bakisa ka pe mayele na ke ko solliciter un orchestre bel guide on en a 69. Belgique de ba le cola belga, belgo, congolais, ya ba belge. Té ya ba belge té guide des amolakisi, bel donc malamu, donc molakisi ya malamu. Ah. Alors, n'a que solliciter un orchestre belgique. Bazaki pe na guitariste lead té, auto benga ka soliste. Et ba e kondima na koti. Sko tant to bandi ba répétition. Bah, il faut constater que ngana zo beta ndenge na ngamuko nazaki mingi na style lokola Los Nikelos na beta ki lokola Francote na beta ki lokola Docteur Nikote batali ah soliste ngazo beta ndenge na moko et puis toko sala pe ba arrangement ya ndenge na biso toza okende ko copier te ba nzembo o ba kulutu ba salaki pona tango wana mangomba nyoso ya ba jeune ezalaki ke tango bosali nzembo na bino bokende kokamata partition niko abetaki ou bien partition franco abetaki ale botie na nzembo na bino mais biso tobandaki kocréer tango wana donc bamonaki ke nazalaki très intéressant to continue et par après baye ko constituer comité directeur na comité directeur wana ezalaki Henri Mongombe na Deve Mwanda. Les répétitions sont longues, il y a 10. Alors, il y a 10. On a toujours un boulot. On a toujours un boulot. On a 1969. Parce que Zaïko est bandana 67. Non, 69. Alors, il y a des répétitions, il y a 10. On a toujours un mois de novembre. Ba Belgique un peu ba yé ba zongi vacances ba Belgique ça bana kelasi ba étudiant ba congolais au bazo que nous tanga na Belgique donc tout ça au bien ba Belgique tant ba zongi na vacances et Bodin Micho na Criso Micho
baki kopesa tata mwasi na bango mbote na poko abaka 10 bazaka accompagner na moninga na bango Jules tango bakomi Jules ça veut dire Jules Cassiona de ego comme papa wemba ba ye pepe feli ozo banga te koloba kombo ya Jules wemba dio na epoko wana na banga pona nini yo kokai ko approcher na l'air wana po papa wemba c'est un grand star mais na l'air on a business to zaki sur le même pied d'égalité wazaki star zaki te l'air wana ko to bandiza iko kombo na libose zaki Jules Presley alors tango ya accompagner qui Baudouin Mitcho na Criso Mitcho bake no pesa tata mosi na mambo te bakuti orchestre zo sa répétition orchestre belgique yo na kati na kati Josar na kati azate na tika lo mona Josar te na belgique pepe Felico banda polémique te parce que Josar azala ki mukolo za iko e banda ke eza polémique te histoire ba chanza ka yangote pinga na obuka lokuta te na koloba o na yebi ya Josa Rosolanda na kolobo na yebi po histoire ngose na beti ngope mingi me yo na kanzo za motasuka o na kobete la mwa ndambo na nakota na bozindote e wana na zo beti anka pano kotali se bande lindenge nini tolongwe na Belgique po tokoma na zaiko yangona na koti pa jo tango baye bon Krizona Baudouin ba yebisi bande kona bango au fait c'est une famille hein. Ayisonde kona bango ah moninga na biso ayemba kesa ko me kanzembo moko. Aya me kinzembo moko. Wana papa wemba. Wana metango na za Jules. Tango na za Jules. Na accompagner ye. Et puis na tango wana comité directeur ebendani pembeni ba sololi tout ça. Mais tango répétition ici linango bango pe ba kena bango. Ngape nazongi na ndako et naye kozwa visite na ndako ba ko yebisanga que ndenge za wana réunion e kozala le 24 décembre 1969 na 15h et na kati ya réunion wana ba ko benga na biso nyonso ba ko benga na ba musiciens nyonso ya Belgique et orchestre ko sala mo orchestre sika kombana ngi kozala zaiko po na kala na Bruxelles orchestre zaiko e salamaka Ngalula mutasala ka orchestre Zaiko mais eza ko ama na lettre C. Ve Zaiko lingelo banini nando eza abréviation ou bien Tozoya iko koma. Alors tango Teo koma pe samedi ango le 24 décembre 1969 Teo kené na réunion. Yaki na 15h. To komi ba kite zakite to telema biso nyoso. Deve Mwanda Mutazo Kamba Réunion. Deve Mwanda vice-président. Président Zagina. Président Henri Mongombe. Babandi Réunion, Henri Mongombe, président Mutabandaki Réunion. Mais président Azao Kourako Creve Absete, Azao Kourako Kote Nabozindoua Likambote. Vice-président Ekozo Maloba. Deve Mwanda Lobi, non. Henri Ozolo Bamalamote. Bapeti Likambozaliawa, orchestre Nabino et Koufi. Le Kola Bozaba fondateur te. Bo kenena kombo wana te. Potango wana tozaki na fondateur Delo Marcelin na André Bita. Bango bazaki banane ba chanteur. Bango loko te mende bango bato bazwaki initiative ya ko redémarrer orchestre na tango wana. Regrouper kaka ba jeune. Pe ba bengi cousin na bango Henri Mongombe azala président et Henri Mongombe bengi moninga na bomwana batanga kelasi sika moko Deve Mwanda. Wana Josar azate azana kipangu ubie na Luanda. Natikala komona eti naibe pa azate. Naibe pa azate. E toye ko bima biso nyonso. Me lokola ngana saki deja briefé. Naibe ki ke toko kende biso nyonso menga fona zonga poto sa l'orchestre sika na Jules. Aule la ki voa ya Jules papa wemba. Toyo kende biso nyonso na nzela sikoyo balobi ah. Ba comité on a pe bazana bona mbongo te toluka ba comité mususu toluka pe kombo na biso mususu. OK, ya prenga na iko zonga na poko baka 10. Tango na zongi te di suka mazalaka secrétaire administratif ayo comme accompagnateur mbalamoka bandiko iko le pe guitare. Te di suka mayiko le guitare na kata za iko langa langa. Dona za parmi ba ibalakisa te di suka me guitare. Et tu es au banda répétition le 25 décembre 1969 na Luozi à 9 sima ya Carrefour de Jeunes. Wana bokomi na ngambo wa matonge. Ah, toke matonge.
tobandi répétition à liboso kakangana Jules tobandi répétition zamwanga na lokola vandi na masimani baka pembeni ya Luozi azobeta mwa tourne na mwa coupe na ye côté à moi 20 mètres côté avion et koya ki wana na mateba yo yebibinda ah le kaka ba yo ki lindande ko beta yo ki mota ko yemba aye pa yeba ke pa ya président Henri Mongombe aye akoti akoti biso ah lokola Jules tango na zalaka azo pe sa culture physique na équipe ya football Juventus donc asaki déjà cadre ya ya Enoch, donc coach ya Enoch ba yebani akoti Juventus yangona Rwenzori non yangonte comme Vijana Vijana ouais et qui a vita ah. Alors sikoyo lokola ba yebanaki pesaki na ngoko sauter zamanga na zui guitare abandi ko sala accompagnement et ngasiko na comme ko beta solo poli wosona ko sala accompagnement lokola tozaka tsu mbalenga na jour répétition liboso yangona zaiko langa langa et sala metedi soka mayakate pito continue ba répétition et un des fondateurs de le Marcelin a insisté Jossard Foya. Il y a eu Jossard Nanjili. Quand on a dit Jossard, Jossard a eu un côté orchestre. Il y a eu un moment que même si papa est en Lobaga, même si il y a Jossard à Lobaga, l'orchestre Zaiko Langa Langa. Colombo Gati. L'orchestre Zaiko Langa Langa. Il y a eu bandeli on a pensé. Pour, par la suite, et comme à tout choc, anti-choc, Zaiko Langa Langa, tout choc, Zaiko Langa Langa, famille, la day, tout, on est moi, bah, il y a eu un innové, kaka. Hein, mais à la base, Zaiko Langa Langa. Il y a un peu de orchestre, il y a un peu Pepe Feli Manuaku, Papa Wemba et Nyoka Longo Jossard. Panani bacha kitembe na zaiko nanga eolo wane yaki sima ye wane yaki nango sima eza nango histoire yaki nango sima tango bino bozala ki akolo bangote parce que biso ne stotike la ki yango pe na remercia ka elo ko la sunga ngoti na mukona lelo photo za reconnaissant juste en passant ndeko na Jossard bravo na ndenge osunga lingomba ti lelo bien que zélo koto salagi bisonyo someyo osungi yango tilelo donc zaiko kolomboka eza droit na yo continue nango eza pona bozaki ba yuma te ya zaki mwa yanke paza koza mingi kole telema modeka yango wana na ebite soko olingo lobela po ke mwana njili to nini peut-être oui na ebite me njili salama ko salama biso moni njili ndenge salamia amona Kinshasa te amona komina Kinshasa wana bino boza na kasavubo nga mwana dendal kasavubo ya pre nga mwana dendal alors Jossard ekoya et puis moto na moto tanga yebaki mwa moto comité pe salami comité s'élargir et Ogi Olemi Echar ayepe kokota mais ce que pour Ogi Olemi akota Azaki déjà moninga ya Henri Mongombe mais azaki stratégie parce que toi qui n'a pas ça toi atteindre Tabouley Rochereau Tabouley à côté na Zaiko non à côté te mazala parrain mazala parrain a parrainé Zaiko yende mutaza parrain Zaiko Tabouley Rochereau yende ta parrain Zaiko batumi bay bangote mais Jossard alobaka ezavie kamwangana oh parrain za Rochereau Tabouley histoire ba changer ngote. Alors, tu es sorti la sortie à Liboso na Wayi, tant tu es la sortie, Bambuta Machakado Baye, André Bimi, Mavuela, Batunyo Soto, et Volokope, Aye. Donc, na sortie à Liboso, ba combo na tangi bazalaki bangonyos. Liste ça moi moulaye, hein, pour regagner moi temps, na rotanga bangonyos sauté, mais. Donc, parcours nanga na lobaki, eza mukuse et a moke, mais eza moulaye na bamboula. Alors, na Zaiko na sali mbula zomi et na leki na kosala grand Zaiko mbula zomi pe. Non, toto zonga nanu mwasi mamuke avant toke na grand Zaiko. Pepe Feli, aza marié ou aza célibataire ou abotaba na kaka ndenge tu zakaba medise ba nebele lokola emene ya lokola taboule. Na balaka mesiko naza su naza monzemba. Monzemba, ça veut dire divorcé ou bien veuve. Te. Veuve divorcée.
Ok. Question avant tout que Nazaiko, grand Zaiko, Wawa, Pepe Feli, Batunio Sobaebi, que Azalaka Muzombo, Ye Mutoya na rythme ya Konono na Zaiko, Yango Zaiko, Kuma Robeta, le quoi folklore. Naza Muzombo, te. Naza, na parents sans Salvador. Sans Salvador, Bazana Nord, ya Angola, Pembina Matadi. Et la preuve, Emmanuel d'Oliveira, qui est un des pionniers, il y a rumba congolaise. Aza grand-père, nanga. Et aza mombata, bino boki makango pona. Mumbe kube mombata. Non, aza Salvador, sans Salvador. Parce que mouyaka wolo bateke mouyaka aza mupende. Mupende aza mouchoko te. Non, mouyaka ye wanaga mousuko. Te, nalbi mouchokwe. Mouchoko ye mupende. Nganaza congolais. Ah d'accord. Yo za congolais. Nganaza congolais pour balubaga toujours na Facebook ba to bisanga tuna yena nous parce que ye muta mema rythme ya konono na zaiko. Mema rythme konono na zaiko te na memande rythme ya musique traditionnelle ya RDC. Pour na beta guitare chiluba très bien. Na beta guitare ba mongo très bien. Na beta guitare ba Congo très bien. Na beta rapé guitare à côté ba Swahili très bien. Kuluto, avant tout zonga place ya grand Zaiko, okoko yeba premier nzembo oyo papa wemba a répéta na Zaiko oyo bobandaka le 25 décembre 1969. Et nous a mité. Nzokande kokende ya Jeje na yebi soute. A titre koko bunga. Ah, na yebi soute. Mais zaki composition ya nani? Ya Julien Moko. Alors, nzembo oyo ebima penza na disque Pauline. Otangui olang otambu singa moto mwana oyo. Di Pauline. Tse mona liboso ya mwana. Tse mona liboso ya papa wemba. Yango mute ebimisaka bino. Et je sors de mon aliboso la tournée. La tournée, yaka na yebisayo, yoka na yebistoko solo la ndenge nini. Alors, et vous le rendez mon aliboso, la vie n'a changé. La vie n'a changé. Un tiki n'a pas si, oh mon oyo. Ekime. Alors, si vous avez un peu de lobby, que Zaiko et Salema, na batumi sato, Pepe Feli, Papa Wemba na Josar. Mais Josar lokola yaki un jour après, comment ezalaki que après deve mwanda ezalaki Josar mtazalaki président? Pourquoi? Parce que ezalaki na deuxième voie ya lourd bien. Bon, wana na yebite parce que ngata on a longwe système ya ki président ko banda pe na Zaiko, président Liboso, président musicien Liboso ezaki Teddy Sukama. Teddy Sukama kufaki avant. Non, mais ezaki na no yem président Liboso. Mm-hmm. Musicien au hasard président d'orchestre, il y a Liboso Zaki Teddy Sukami. Et par la suite, tant que vous avez na poto, dès que je comme président, ti lelo. Ok. Pepe Feli, et le comoko, tu l'ingi tout na yo, ou yo batupe baluba qui na tout na Facebook, sinon na voya kobo sanango. Banani, ou yo vraiment, tant que yo beta guitare na Zaiko. Zaiko yozonga koloba ya kolombo kate. Ezali kaka tukur Zaiko ou bien ezali Zaiko kengande to Zaiko nini? Ce que tant to bandi, ezali Zaiko langa langa. Après par la suite et au coma tout choc Zaiko langa langa. Et kolanda tout choc anti choc Zaiko langa langa. Et après au coma tout choc anti choc Zaiko langa langa famille ya dei donc bana nzambe. Tout wana c'est au fur des années. Bambou la tangue zo leka, il faut qu'on innove. Moi, je crée Sika, zo ya. Et puis, il y a un slogan. Un slogan pour le groupe. Mais banane vraiment bazaka qui mène ce qui est au bête à guitare. Au tali qui est un attaque chant. On a vraiment que Mouto, ce qui est à Zali, on a vraiment que Zaiko est au bête. Et puis, batou bazo kota na piste. Pour tous ceux qui na mbuta machakado. Tozalaki na mavoué la somo, tozalaki na papa wemba, tozalaki na tozonga le soleil abimi, bimi ya wazaki drummer akomaki chanteur, et to bosanite ya lengos pe yo betaka pena ya lengos na likinga redo. Mais banani oyo penza attaque oyo penza zako sala yo, soki bango bazali chair de poule ya Pepe Feli vraiment ozomunango ozo sentir.
yango wana esalaka particularité ya zaiko langa-langa. Parce que tozaka na système ya relais. Soki mikolo wana, Josar mutaza na top, ye mta olesa groupe. Tango, succès nezo kende na kokita, omona bimi aiko mata komi na top, bimi mta olesa groupe. Tango bimi, succès nezo kende na kokita, Pepe Feli amati, Pepe Feli alesi groupe. Tango Pepe Feli succès nezo kita, ya lengo sa kamati flambo. Donc, force a zaiko e zaiki wana. Tozaki na tête d'affiche mon côté fixe à Telema wana. Yangezo sa différence na orchestre lokola ya ndekonanga Libeki, Stukas, Lita Bembo que je salue en passant. Na Stukas yem tozaki tête d'affiche. Donc son micro na Lita Bembo za na baisse, Stukas pe za na baisse. So Lita Bembo a mati, Stukas pe e mati. Mais Lomingo ali da azalaki. Oui mais bako koka ko sala kilo ya Ya Lita Bembo te, hein? Ya Gabi, ozo yo ka Pepe Feli aza rekonesa na yo. Donc, eza nango bongo, histoire ba chanja, nango te fotolo ba makambo na bo solo, nango ndenge zali laka. Mais zonga na kiso ya taksha, banani, bazaki ko sala yo vraiment eleng. Bango nyonso, po moni tango bimi ya simba ki flambo, azo sala nga chair de poule. Tango pe, eza ka ngonga yivoloko, yivoloko sa nga chair de poule. Tango pe, eza ki ngonga yambuta mashakado. Azo sanga pêcheur de poule. Donc bango nyonso mutu mutazaki na apport na ye qui n'avait rien à voir no ebaninga. Mutu mutazaki na moi particularité ne moko bo. Mais Pepe Feli, question oyo utikaka na Facebook kaka ninge bato bazali bazotuna. Pepe Feli, pourquoi yo osepelaka te bimi ombale auta na drum aya koyemba? En tout cas, likambo wana na yo kiango awa. Menga penza etalanga kututeke bimia tika drum aya okoma chanter etalanga tamukete ngai naza ko sepela na talent nyoso no sepela na talent nyoso omoni tango equipe moko ezaneti ya bayembe bakozane sengote mutauti na equipe mususu babengi ba instrumentiste aya kokota nesika na moyo koma neti moi kondongwana rivalité c'est pelissa qui ba chanter msoute loko la josar pour na voix na yewana bimi azalaki na voix net fin na bona kotanga komba moto mais yango salaike andre bimi azalaki obligé à longwa akene na tabou national et quoi na tabou national ayo comme chanteur tango comme chanteur kuna et toke ko iboto la ina makasi na tabou national to zongisi na zaiko yaka concert to betaka na tene de kalina Athénée de la Gombe ou Boyebite. Et à la tabou national contre Zaiko Langalangezako, ça va compétition. Et la compétition, on a, tout soit bim, la makasi, à Zonga, à Zaiko Langalang, et puis qu'au Zonga, Zonga, on a, commis chanteur, à Ekotianze Mona Liboso, Joliba. Ok. Si quoi, on a Zaiko Kakawana, basoliste, basalaka boni, parce que Yo Kima, Roxy Timpaka, Okima, Popolipo, yangwana okima kio kendo kosala zaiko wawa omoni tango tubandi zaiko nazake guitariste soliste ngamoko e matima azaiko beta music pop tango to komi na 1973 ngadem tuna senga ki matima akoma pe ko beta rumba ngamna senga ki ce qui fait que tango to sali ba repertoire ba ba yona linga shushuna ya beta kinzembo ya jina bp ya munu na changer réglage de ya ampli na ya guitare quand ndenge na beta laki ndenge pe na pesa ki parce que soko landi ba nzembo na son ya guitare ya ndenge moko po nazaki na bolingo pa na ye tango ya sali mosala mosala fwe mataliko loponga pe mto nazaki chef d'orchestre dona linga ki mosala ya lingomba ikende libusu Yo makambo enu rivalité hein et pas nangeti kala kozala te. Bongo bakisi. Ah makambo kisi nande wana pena yebite soki kisi zala kan toke izako sala matanga na zate. Mais na tanga na zozala kisi ozala te. À l'époque na bino ezaki boko zala 2 3 problèmes ezala kate. Ndenge ni nango 2 3 problèmes ezala te. 2 3 solistes moko soki abeti msusu afandi mais après en tout cas pona ngai hein. Mkoko soane za lagite,
nayotika nakotika la matima guitar nanga po ba guitar na obeta na zaikolanga langa langa ezaka ba guitar nanga na ba yeba ka jia kosomba ba guitar ta na zana zaikolanga langa nakotika la guitar ko beta vraiment en atamukete don na bolingo nyoso et par après temps on a eko longwande na 1980 mokile salaki ke fale na longwa ya ona longwa ki et puis na kan seza circonstances pe ya bomoyi hein ce qui na longwa pete na kan sinde na zandenge na zale lote donc parcours ngwe ko tongama a partir ya wana et c'est que ça anga mo mingi na ko bima mo avantar hein mais je me le permets parce que na moni mo ba polémique ezo zala na kati omoni tango nga na longwe na kamo akaka ke ba guitariste mine ba remplaçanga. Pour faire un pépé félin, il faut un matima, un roxy chimpaka, un popolipo et un petit poisson. Quatre. Alors, si on a tel yango na ba note à musique, na figure à note à musique, c'est-à-dire nga na za ronde, et bango baza ba noir. Il faut quatre noirs pour équivaloir une ronde. Rien. Ben, pépé félin, exacte, parce que bango ba yeba ki moussala, parce que. So yito yo kike o chusu iko kele donc to zoka ba solo yo yakine to trompe biso na guitare ya nepte luko bosimba kana ya double guitare wana ba benga kango nini oyo yo yakana ngo wana les seuls musiciens to solistes moi je le permets de vous dire o to muna zo beta guitare nepte soki moko za ki solo soki moko za ki a compa guitare moko yakana ngo ya double boye a part wana parce que to zana ba solistes lokola ba petit poisson batika ba biloko na bango yo tozakaka na référence no à part solo oya elo oyo mutako ko betango ata na monoko nzembo mususu to yebite posoki totali ba muva même mwana muke ya bébé okomona ko bina na mutu mais pépé félé à part elo nini susu to koki ko bina wana na yebite wana za mosala ya bino bino na ba historien de boke ne ko tala pour la banalise, pour la recherche, et puis pour yeba ce qui nini to nini ngatem na lobo. Mais ngai selon nga nga na kanisaka to baxila yo peut-être titre na bosani oyo. Po bosani guitare. Ezala ki ya evolo ko. Na bosani titre na. Zaigo wa. No wana te ezaya. Elouzame. Nanga ndenge na yebeli na sali musala mingi. Ba titre musukutu na beta na yebi yango sote. Mais titre ya nzembo na yo. Beta e belé na beta mingi. Na beta même ti na Papa Wemba na pole position. Na beta na nzembo na Stukas disque. Na beta ba nzembo na Empire Bakuba. Ponga na zaka na esprit d'ouverture. Na ki na esprit ya kovande sika mokote. Ponga nga fo are se développer. Foko kuta na bandeko mosusu baninga mosusu bakozwa pe mwa mayele pa na nganga pe na kozwa mwa mayele pa na bango donc za ndenge wana. Ok mais kulutu totu na kaka question oyo po bato abaki pe totu na yo yango pepe kiala manager ya mouvement oyo alubaki na tuna yo question oyo chanson oyo pepe feli asala na zaiko oyo vraiment ke soki okanisi omoni zaiko pour le lolo bana biso te ke étape ezali ayo tamso ko wela étape to lo ba bien étape ezali ya vieux Max Mongali Idi Mané ya Josar soki ko mona ke za ya solo te okoki ko intervenir to bi ke étape ezali ya nyokalong tete ezali ya Max Mongali chanteur ya Yé National orchestre zaka ba belgicain pe a son âme pona sala mo sala mingi pe na tatawana. C'est un des grands
parolier, auteur, compositeur, na musique, na kati ya RD Congo. Tokozwa jo sak to kutuna ile kambo étape. Mais yo banzembo na oni ni parce que ozaki ko dimbela kaka na banzembo ya bimi. Ebite yo soki ya yo ezalaki nini. Déjà nzembo na nga libosé za Sele Feli. Ona sela mama bana. Et puis kolanda na sali ya femme ne pleure pas. Bongo obi ezalaka ya sali obi na sali mwa makambo ebele na sali banzembo mwa ebele Zaiko 10 ans 10e anniversaire ya Zaiko Zaiko wawa ezali ya yo oui Zaiko wawa musique wana ezanga malgré ton kota na étape ya grand Zaiko wawa mais place wana obongisa biso nanu vraiment kulutu po batu bazota la yo pe a son âme lokola pitozo ba histoire za iko po batu mingi bakufa batika mouvement nzembo wana ezali ya sonnerie sonnerie asalaka ngo na Togo bozalaka soki na Lomé na hotel ndenga kezalaka production ezate mwana mai alala na chambre abande lobaka za iko wa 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 za iko ekozala ya yo lokola boni te ezalaki mélodie moko populaire. Mélodie moko populaire enga na salinde musique ya mélodie populaire wana na salina arrangement nango c'est comme ça que omoni paternité nango izongela anga ponga na sali musique po so batika parce que tant on tobeti on a Togo ezaki le Togo e wa se tika ka le Togo e wa se bena ne zalate arrangement ne zalate ndimite ngo sa mwe logo ayo yeko fula ngo zai moi j'ai composé à partir de la musique on a j'ai composé la musique c'est comme ça que je suis devenu compositeur. OK kulu tutozo pusa na vraiment na suka ya histoire zaiko kulu tutongi to yebaka ka relation na yo na Josar Nyokalongo na papa Wemba na chami bale ah na profiter ko pesa kulu tuna ngambote mingi na bisika bango bazali en tout cas nga na sala nga na relation malamu na bango nyoso na problème na motote to benga na ka to sola na téléphone to zo na kabasango. Puis voilà, bien que et salama ke mutuna mutazo sa musala na côté na ye, mais kinde ke kufate Zaiko eza famille hein, c'est une famille. Toza pena libota. OK, tokuma ko muna yo ba États-Unis, ba Afrique de l'Ouest, Europe awa, okumaka ko tambola na kombo ya manwa ko wako. Est-ce que relation na yo poto tanga bango nyoso te na ba ancien nyoso ya Zaiko, eza obo fixe? Oui oui, yango na utiko lobasiko que naza na boyo kan na bango nyonso, naza na koko so na moko na bango te. Bakulu to na banga nyonso en tout cas na linga bango mingi, na sepela na bango mingi to sola pe mingi. Bien que salama muto mtaro sala musala na kote na ye, netinga uto lobake États-Unis, Europe tout ça, mon sala mutezo be yanga kuna. Po soki mon sala ezala te, nde na ko nyata bitambe na ngai ko nyata bisika na te. OK, to ko kende na yo na histoire ya grand Zaiko wawa tokaki toye bakaka bien mokoto mi balé oyo Zaiko langa langa esalela yo po mezo wako oyo akasavubu okolobate ke Zaiko mutasombela yo waneza lupango wa fami yo moko so uti kolobango na Zaiko langa langa souvenir ya monene souvenir ya monene za bananga mineo na bota liboso na bota bango na fruit ya salaire musala na sala na Zaiko langa langa ba kelasi na bango pe ba banda na bomoi na bango na futango na salaire na ya Zaiko langa langa donc eza déjà mingi c'est énorme et puis ba bota ma bango nyoso na clinique ngaliema pona tango wana pas n'importe quel mama bana ke no bota na ngaliema mais bana nga nyoso mine ya liboso na bota ma na ngaliema wana ezali bon souvenir. Mauvais souvenir. En tout cas, mauvais souvenir n'attend à côté parce que oh nous sommes bien intéressants. OK. Alors, tous ces grands Zaiko wawa. Tango Pepe Feli asali grand Zaiko wawa. Ezalaki na mbula nini et puis banani oyo bobandaki na bango grand Zaiko wawa. Grand Zaiko esalami na 1980 et ko salama ya grand Zaiko et bandi na révocation ya ba musicien libois na kata Zaiko langa langa et tant ba révoquer ba musicien nga chef d'orchestre na yebagite et puis zaki na mwa mikakata no mingi na kati to bunda kito bongisa me bonga kite yango ye ko sala kenga na longwa ki na longwa pona ba révoquer wana
et puis révoqué un tongo nyonso et pananga kolongo na pokwa et après ndeko pekos mayamba tozo vanda pembeni azako sepela na miziki na biso mingi ayako talanga na tongo kutani abime na moni bandeko no libanda bavandi na mawa faut sala mwe loko pour que bo banda musala quand même boko l'exaboité ah zoka nze mono wana zaiko wa pesa kombo orchestre tout sanga bia bon zaiko wa sala mandengo na et puis sala ma et puis et kendenge kendeleki quelques musiciens ba trahisaki na kolobango clairement parce que wana za trahison ba yo zonga na zaiko langa langa et puis na yo continuer na bo batikalaki et puis neti nani mutu azonga kaza lakate o Joe Mali azonga ki grand père Bozi azonga ki na ivoloko bango misato o mimaka grand père na grand zaiko na mima bango te ba revoka ka bango ba revoka bango bango te batu ba pesanga likanisi ya kosala orchestre nana ina nani na ido sala me babanda ki grand zaiko wa na yote babanda ki nanga bazaki nanga basala même 45 tours moko to banda ba repetition pa ivoloko to enregistrate to bandi ba repetition et après quand ndenge zalaka ya ba stratégie la stratégie zaki na kati na il faut qu'on déstabiliser tout ça le bango ba yozonga mais banani peza ba bandaka na yo pour to yebi Joe Poster Joe Nickel non bango ba yaki sima parce que tango ba ivoloko bazongi na mona zaikola ngalanga na yo continue na yenga yenga na shake it down et na yo kozwa ivolokai na ivolokai mwana ngaba na seluta et to bandi na bango to ko sala sortie après mkoko somo ke zwa ki biso to ko perdre sekeda tanga ko kufa mobulu pende kota ki yanga inga pa ko longwa fallait ko zwa suba chanteur mususu donc zaki période moko difficile après na ko calquer na bi non il fallait ko recruter ba jeune na ko organiser festival moko na njili na festival wana ba jeune orchestre minga iko beta tango ba beta na constituer ki équipe moko ya jury baza ko pointer ba chanteuro bazaki malamu tout ça et puis to yo bank sa bon na bureau tout ça li test concluant to yo kende makina ki santu et puis chimita na iko zwa ipo chimita na yeba kai deja azako beta na orchestre oka orchestre oka zo beta lever des rideaux za iko langa langa au fait oka zaki neti pépinière ya za iko langa langa donc ce qui moi trueza to zo benda ba pionga pocheke na utala na orchestre oka alors tant to yo kende makis kona ki santu na ki santu to ko découvrir fanfan fanfan de faro fanfan tangoyer a salipe test na les acquis concluant to yo zoyer to yo na kinchasa ay yo zo kombo ya de faro to salipe sorti dans ce n'est pas kitoko benda singa ye ko simba et si ko salape ba composition na ye ko pe sa pe feu vert na ba compositeur ba tia pe ba nzembo ponga na za gourmande na zotia banzembo bango pe bazotia banzembo puis tango yiko sala peke yo koma na epoko ba komo yiba nga ba musicien wana pe zaki deception makasi ba yo yiba defa wa kena shockstar jefara kena friza j'aime tes batteurs akena oke jazz ba rosa guitariste azaka accompagnateur na comme si est soliste ba ozo en empire ba kuba abandi na empire ba kuba pe ake usuka na zaiko langa langa kolomboka et loko ane deranja inga mingi et naye ko bunda tant to ko ki sa 10 ans après naye ko sala tournée tant on a sali tournée wana ndezaki kado na pesa ki na ba na bandeko o bazaki nanga fidèle o bavanda ki nanga OK mais musicien ni ni penza a marka yo na grand zaiko wawa o vraiment a mema souffle batu bazolo baiza defao mais yo mokokolo mouvement en tout cas bangonyo so moto na mutaza na ndenge na memela souffle et alors que l'équipe à football de gardien à cause à la makasi mais soko tie yemoko à ko affronter be kim soute et des fois wazala gi Messi Lionel Messi na yo c'est à dire que bah c'est soko zaki pena Messi tango longa ki d'orchestre ko fagi orchestre ko fagi orchestre continue c'est à dire na wana ina lobanini mutu na mutu azana potentiel na ye et puis mutu mutaza na époque na ye mais na ndenga kulanda ku sepela en tout cas na zaka fier mingi na defao parce que azaki ni na kisanto aye banaki na kisanto mais tant on aye na kinshasa ba yebaki te na kinshasa ngam na bimise na kinshasa na bimise na RDC et puis na ndenge ayo koma pitango ayo bima akeyi a transiter na shock star et après ko sala orchestre na pe big star na zaka fier na parce que
à continuer Moussala, à préserver Moussala. Et à continuer Tilelo. Donc avant d'ici, je suis solo, je suis solo. Donc bravo de faire au place aux alliés. Et ça, c'est un peu de salle qui est grand parce que nous avons lobby qui est parachute, benda singa, grâce à Joe Poster, et me manque vraiment na top quoi. Non, bon, Joe Nickel, qui est capitaine de la chanteur, tu retiens quoi. Pour Joe Nickel, il y a banda qui est dans ma solo, la chanteur. Mais il y a pas de combinaté. Mais au groupe, je vais pas nous sauter. Azako composait bien, Azako yemba bien, c'était déjà l'essentiel. Et puis Azako encadrait bien, c'était déjà l'essentiel. Pour Johnny Kel à sa banda qui est déjà Moussala, on a pensé qu'il y a la responsabilité à sa banda qui est déjà Moussala. Et des fois, vous voyez qu'au côté de ma solo, il y a déjà. Des fois, c'est la cerise sur le gâteau, si on peut dire. Pour ce côté qui cerise, ça ne vaut rien. Azako attaqua des pointes. C'est un gâteau, hein. On va bien attaquer des pointes. Pour série de ton sabato, gâteau de ton sabato. Kulu tu loko loza ko loba malamu mingi ya defao leki na yo mususu Adamu. Banda okangela igut atikala peka kana nzembo moko ya composition mabeni ni asala. Oh ngana kangela Adamu gut te. Ce qui bato bakanisi ndengo na kanisi bazana kati na mubunga. Parce que na tango o Adamu azalaki pembeni nanga. Opportunité à koyemba na grosse pointure ya munene Jimmy Cliff na kanisi moi kadam munene na salier na carrière na yangona donc ce que za la vraiment kangeli goûter est-ce que na ko tiki pena ke na Jimmy Cliff mais olobe na kayete ningo lobeli de fawa watozolanda yo na ba États-Unis na Kinshasa opesa ki défait de mukuse trophée awa. On le bat qui n'a qu'à mériter, mais aucun jour on le bat là Adamu parce que Adamu mutoa longola kayo pour ça ton zala ya likinga mutoa remplacer kana voie ya likinga. Oh te bongo ti le combo Jeffar wapi pour le combo Jeffar mutaya ki liboso. Omoni nga lokolo na lingaka kosangi sabato. Don azaki na mingongo mi balé andenge wana na kwa kolo bape na Adamu au place zata wakota te mais nandima ki akota parce que Jeffar le combo zala ki. Kulutu, okuki ko démentir les kambwana devant caméra, mais ça peut électrique, joie Kulutu, ce koko ko lubaka ka malamu pona Adamu, po azala rapé na souci nango yemo. Ce koko luba malamu kaka pona yeba poser caméra et pa na yo moko ayeba ke Kulutu azala ka na problème moko na yete. Adamu, ya yo yango yo Pepe Feli yaya na biso azolo ba pona yo. En tout cas, Adamu ekula sika azali azala ni tranquille hein. Parce que na na problème à tamo côté pas na ye bien que bangoni soba longwaka batikanga na ba moment moko esengela kate mais c'est le karango hein naza na kanda na ete donc mokwa ko soa asala musala mais eloko na déplora kaka na yebite soka zo sala musala ou bien soka tika na yebite mais kozala bien asala musala abimisa pe ba biloko ya sika asala pena actualité o ya solo o bato pe ba kolobela ye parce que na to yo ka lobi. Azaka na nzembo moko bon na ebite sala kaka chanson moko ah mais soki za solo Adamu alors lamuka bando koma banzembo msusu soki pe hein ba parole pe bazana ba arrangeur ko senga parole ya kominze mbo parce même ata journal idée asa n'est pas plus de 5 chansons hein donc ezala nango oyebisi ba parole ba komelo banzembo ya solo et au salimo album na yo ezala nango kake pa na biso ndet bato ba yo ke lango soni na ebite. Mais yaya, merci vraiment Adamu Ekula Oyoki. Mais tant que nous soupe eza malade ya grand zaiko wawa parce que toza pena moko awa toza la kanaye na Lausanne awa Joel pe asala nzembo moko donc on dirait za malade ya grand zaiko. So kaka muta asali kaka nzembo moko après inspiration esili. Titre na bosani abeta kango mingi soki na bosani rythme nango. Menace de oh menace de divorce eza Joel de. Pepe Feli, où est la caméra? Joël a été invité à l'invitation sur la bengue Sakaya Beta Ganzemona. Et Peggy Samite, parce que nous avons une interprétation. Nous interprétation. Pourquoi interpréter Nzemona sur le lingui? Mais à partir du moment où nous respectons le combo auteur-compositeur, nous avons une menace de divorce. À la base, nous avons Eugène Toabwanga. Eugène Toabwanga est responsable de RTNC dans Mwanda. Nous avons un peu de temps pour nous.
Et à Komaka Nzembo, pepo na président na biso Ben Mateta. Ben Mateta, muta signa Nzembo na comme auteur-compositeur. Eza polémique te oyo po Joel ya tolubake tani oso alekisa esali lokola Claude Makelele azaki kotiaka ka babi na entraînement atika lo tia ata penalty te atiki bale donc Joel pe ata Nzembo moko asala te. Oh, mais Joel asala ba Nzembo Nzombo Faustine eza ya Joel te na orchestre ni na grand zaiko ya ibaka wana te ya ibaka menace de divorce. Oh, mais eza droit na ye parce que lokola ye muta yemba kango. Les adroits n'ont pas interprété ngo bisika nyo sali ko yembango mais nakotala eza auteur compositeur eza yete en tout cas l'esprit est bien eza l'esprit mabete eza te que pona kitisa eto ni non aza un très bon interprète a interprété nzembo na kitoko lokola nzembo ya ye mais composition ya yete eza composition yete évangile wana etali manwa ko wako ngana za nangaka ka molobi donc mwana mai Joel tozana nuna moma via utoloba toko kosomba banzembo ataya kosomba bato bateka ka bazali alors tungaki totuna mwa suka vraiment tozo ke na suka ya émission a venir ya Pepe Feli totuna nanu groupe te Pepe Feli a venir na ye pour na musique pour bino bozalaka ndengo osili boye okomona okomi na église okomo beta guitare okomo ko accompagner la Sacarlito pona nini gaz ezali susute kalate na ba kofita ko yoka bango batiki musique ba komi na église Pepe Felipe kalate akobeta lokwa ko yena muzita nga eloko na kamo ango mingi pona yoka ngoka na RDC ke musicien sili artiste sili artiste sila ade asila rate même ata kofia za la kakaka parce que biso kufa mbala ibele tukufa mbala mokote oko kufa na bomoyi physiquement mais artistiquement aux envies otuningai a venir na ngeza wapi eza ndenge nini na musique no yo muto ça va tozo mona santé nzoto kolongo mais a venir na yo parce que le loso kitoke na YouTube Pepe Feli a profité ko lobaka lokola ba redi a misi lokola ba manda chante na bar na fête royo katanze mba Pepe Feli te boko mo profiter na ba interview to ye ba koza vivant na musique. Oh, donc yo po ko profiter ko sala nga interview po ye bana genaza vivant na musique. Ah bon, tingi to ye nzambazo neka lokumu nga naza na group na nga news aiko wa ibeta kana Kinshasa samedi nyoso na Chebeki na au commandement 25 na Gombe et ba dimanche nyonso et pa ya Papitolas na mboka sika na avenue Kasavubu croisement na Gambela producteur na bino nane soki orchestre ezali yaya po biso lelo ba preve koma na YouTube okosa biso te producteur nane parce que deve mwanda kufa o azaki kosunga bino ba producteur balala ba Diego musique ba losala ba théâtre po musique ezo simba te producteur nane po yote msa orchestre na kisasa producteur. Oui. Nazana besoin producteur te ngamoko deja uta kotanga maison waku awa. C'est-à-dire nazaka na nazaiko langa langa na yeba ce que c'est les éditions. Donc na banda édition déjà nazana nazaiko langa langa. Pe nazaka inscrit déjà na Soneka, pe na komaka coopérateur na Soneka en tant que éditeur, auteur, compositeur, arrangeur. Et le col a tué comme a transposé na Sokoda, bien que Sokoda nous a moins en dungu dungu tisiko yo, mais toutes les façons, bas documents ils ali. Donc producteur et orchestre nanga ils en gamoku. C'est moi-même le patron qui finance mon orchestre, bas instrument tobe tarango yangai et ya butu moi, bas sali nanga bas collaborateur nanga, bas chaque espoir na bangui pa nanga. Et pour na information, nanga tia groupe nanga na kotsa ba na basi baza oyemba. Zao yemba zao beta instrument bala moko ya percussion o imiter bozi bozi na te te wane za imitation te imitation te dans ce sens que na sangisaka ezate ke kaka chanteuse moko zao yemba bote na sangisaka et puis bango nyoso bazana mbula ya bana nanga. OK, école ya manwa ko eza wapi parce que lelo tozomona ba Olivier Chimanga basali école na bango ba Flame Kapaya basali orchestre école na bango ya guitare ba Ale Makaba basali ba orchestre basali ba pardon ba Ale Makaba basali ba école na bango ya guitare mais école ya Pepe Feli manwa ko nani tokuki komona ke misapi oyo ezali ya Pepe Feli.
Ah, na yebite ezaka likamba koka banzembo, soko tali ba gitaristo bazo ubeta na mokolo na lelo boye. Eza fragment oyo ngase na sala boke no tuna papa Lutumba ki encore en vie a ko expliquer bino masolo na ya guitare. A ko expliquer bino ke guitare ezo beta matina mokolo na lelo e uti ka nekolo ya ngai. Po bekole za misatu ya Franco Odemba ya Nico Fiesta et puis nao ya biso Kavasha normalement to perda kombo ya munene Kavasha. Kavasha oui oui oui. Zande kombo na fallait pena to vende sa yango mais malheureusement peut-être to zanga ko yeba et puis le kabiso bo. To yo lingolo ba ba dizi manzeku ba papa Noël bazana école na yo. Non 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 papa Noël azana école ba docteur Nico bazana époque wana. Azana époque ba Franco papa Noël azam kolo. C'est mon papa. Bongo featuring au sala featuring ata na prêtre mon côté le kola to mona ki ba wake up beta mais batiki soliste penza o azana école ya manua ko batiki ba ke ko zo ale makaba pourquoi kasi na pole position na ba benganga na sala featuring na kationa parce que papa we mbazali vient na yo ya ya palin bo bandane musique mukolo moko na zaiko peut-être a grâce ki okaka nandimite parce que ça là un plus soko yoki kao koko korobo et puis yoki sol gwemani na kan soko sentir et puis na suka mo salai moka lobananga na za musicien ya liboso ya zaiko langa langa na bete na viva pourquoi benga ka yo Rodriguez yango na tuna ki on est bandeli soko za muzombo pour Rodriguez za kumba bazombo. Papa Wembazaki ko bengo Rodriguez à l'époque ba 1970. Bon ba portugais na espagnol tie bango. Parce que comme Rodriguez on écoute kuna. Ah oui, bango ba parrain na bango. Oh, na moto na confusion makasi eh. Biso to benga ka ba to ba portugais na espagnol bazombo. To na confusion. Bon ba capverdien. Oui, bango pe. Père na bango portugais na espagnol. Bon ba to São Tomé. Bon Brésil. Ah oui, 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 oui. Mais père na bango Diego Cao. Nasuka wana poli. Oh. Diego Cao. Diego Cao yete mtamona kambushira. Kasi yete ayaka oluba na portugais, azaka otambula mbele biso to lobaka portugais. Chance. Star azalaka misu makasi alobi boyo ka portugais te sino boko koma ba pan au bourg. Na evite so keza chance to mal chance eh. Wana ba historien bango ba talango. Likamu na Rodriguez zake bimela kapo papa nanga kabela nga sapato moko ya din alors lero na ba sapato ya din na kine zo mwana pena te alors tam so zaki mwa jalousie amuke pa ba vie nanga yango na papa wemba pesa yango surnom Rodriguez yagi sapato parce que yaza lagi saper yango wana amona ki ke sapato eza ya ba portugais lero wana likamu na bilele zaki na ote ezaki na ote yagi na ote. Mais à l'époque wana ndingini ni pepe fela zaki kolata kitoko ozalaki mwana ministre lokola lita bembo libeki ou bien comment té mwana commerçant mwana commerçant ko zambonga ko somba sapato a den wapi kulutu papa nanga zo commander ba borsalino na ina ba costume na ina ba sapato na Londres na tangwa flamand avant indépendance. Vous avez dit que ça va chanter parce que bino ba soliste ata olatino musunya bata ndwekele muta otala yo azate pe na tikolo def sa mtelambade. OK Pepe Feli emission tozo kende presque na chita emission na biso si s'agit toze la album 2015 eza presque na suka total la 2016 tokuki kozwa album ya Zaiko new Zaiko wawa ou bien 2017 et après ma élection à Congo. Album est obima d'ici fin de l'année. 5 titres et ça déjà na téléchargement na YouTube, na Spotify et puis na ba plateforme nous sur téléchargement ça déjà na kati. Pona ko landisa ngana lo belo comme na bosani mais c'est pas grave. Na profiter ko pesa mbote makasi na ndoyina nga. Pepe Kiala. Il y a un sponsorisé mission. Il y a un sponsor. Na Denzu Nzubile oyo azawa poma bilele. Denzu Nzubile merci mingi bo continuer ko sunga media na biso pour à travers misala oyo omoni culture na biso ko yebana na mokili mobimba. Lokola surtout c'est aujourd'hui plateforme
ouais, permettre que panza sango kaka na minute na seconde en tout cas bon continue ça musa kitoko. OK banani yo kuki ko remercier parce que biso to kosuka wa suite ya ngonga ya émission mais to kozongelo susu partie de kozala pour to yoka li susu vraiment ba kati o etikali mais ozana batu o pe balanda kayo tango mususu olobi ko za monzemba mais okoki kopesa bana oyo monzemba wana apesa yo mbote parce que ozana moko pe aliaka lisango na Israël mwana ya Nzubile aza grand chanteur banani koko pesa ba mbote na pesi ba mama nyoso ba bota na nga bana mbote mingi et puis yoza lokole mené ya bana boni nata na bana 12 6 garçons et 6 filles production et na kopesa zoro mabiela mbote mingi pona likanisi ozui ya koyambanga bwana na plateau et mbote mingi pe na équipe nyoso ezoka ko travailler na yo mbote mingi na cameraman na biso kombo na ye misape électrique yo moko benga mbote mingi na misape électrique de marque impact vidéo photo vraiment na kozane sengo mingi na zonge la bino poto développer sous masolo bande ko balandi boyo ki bino moko toyebisa ki bino pepe feli aza bibliothèque nga na bungaki na lobaki ke azaki mutu ya deuxième génération mais ye a rectifié place wana alobi aza mutu ya troisième génération alors école na ye ezali a part école ya Nico ya Franco école nyonso bozomona ba le makaba ba Didier Masela ba Flame Kapaya ba Olivier Chimanga je profite voilà ba bibliothèque na Zuli Bino bangoye yo tozala ba sponsor na biso oyo basunga ka biso Nzubile fumwa mputu saper oyo azanga libumu bino moko bokomona bilele ndenge ko denda awa alinga lalisa Lausanne oyo baotcha makele lawa na makambo ya bilamba lalisa bino na kotambolaka na bakari ya guerre place batu bazo tambola bokomona ba benzula alors to PCP boîte noire bambote jokimpu na GG Jérôme Tingi GG Jérôme Tingi mukolobari yeyeye na matonge na kati ya kin enga na kobosa na te yanga mupanzi mère pale la seule mère au yazui initiative ya kolongola ba boule bato bazo salaka ba flat flat te komi demodé bana kini bango moko balalaka na bango na ba flat te po eza cher tozalaka na ba beko na biso flamingo to ke no beta ba coup pressé ezalaka lisusu te ekima po na ba flat flat esalaka kaka juillet août soki ba mikiliste ba kei mais lelo cheval sans tache moi si azuro mabiala asali McDonald na kwenyos ko banda kimbwala kimbanteke makala mususu azokende ko tiango kote ya mboka na ngai na kisoba nanga akende ko tia McDonald kuna alors cheval blanc cheval sans tache na pesi ba bizu mwana na ngai ya motema na pesi ye mbote ba bizu na ye na Angola na Luanda mwana ya papa kombo na ye Naomi Manusha Balu y compris na mère na ye wana deuxième CD na ngai bino bolobaka ex mais aza ngaza muta double CD mama na ye Claudine Mpukilu vrai chéri moi c'est à 1900 o ya ba 2000 tozo kipe bangote parce que tsiko bokomi na vitesse ya ba kibi magie mais wana baza ba original Claudine Mpukilu mama na Naomi Manusha Balu na Luanda et to pesi lisusu mbote na Argovie na Christian Vemba noble président ya Argovie to pesi vie kapita Atos mbote ya tro to pesi mwasi ya Christian Vemba poto bosana te Chantal Vemba pino bomona wapi ofandika kaboye ndenge tozaka mo ba chantier na kin car etelemi ya munene camion balingi ba décharger ba sac à ciment portier gardien abenginga patro balingi ba kitisa
basima awa ngabi non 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 ngana commander te oh non zela totala bon batala bon boye Chantal Vemba azo kitisa camion mobimba ya basima pozoro mabiala asala chantier 6e chantier à part 5e chantier ya Kabila. Merci na Chantal Vemba et to pesi lisusu mbote mingi na pepe kiala. Merci. Ce qui est le lobo monique qui s'appelle électrique, fiche de salaire, réseau les cas. Et ça, grâce à Pepe Kiala, na Nzubile, Coloforme. Batouaza Mingi a qu'on remercie, mais n'est-ce que le lobo qui n'a pas tellement de libérateurs, biso peut être au cas où il est. Te remercie car le caméraman n'a pas le cas où il s'appelle électrique, biso to benga kaye. Des marques, impact, vidéo, photo. Topesi José Moko, Africa Foot, na Stuttgart, bambote ya trop, ba grand sponsor sous Bangoana. Et moi, na moi si Moko na Stuttgart, a osalaka vraiment basadaka, atambula kana sac, eza na Valère ya Lupango, sac ya Pamba, eza na Valère ya Lupango, na Stuttgart. Kombo na ye, Tumba Miyake. L'enfant prodige, moi Nabilaka, l'enfant des promesses, Tumba Miyake. Et tout beau sanité, maître Makonda étranger, Mubimba, n'est-ce pas, Zaboy. Maître Makonda étranger, nakate à Stuttgart. Tout pessio, bambote ya trop, et émission Nabino Oyekolanda. Bokoma na ba commentaire ndenge kaka bozota la wana nini oyo tozangi kotuna Pepe Feli nini bolinga kitotuna ye niko waku merci mingi mingi parce que lelo soki tozana vie manwaku ezali grâce à niko waku na ba recherche kaka ndenge tosalaka to pesio mbote ya trop na kati ya hotel Tiffany na Genève ba mbote na oyo ya trop. Merci pour la batonio sur Bazala Kinabiso. Prochainement, tokozwa numéro 2 à Manuaku Waku. Bye.